namoni bozokota deja kala te nazobanda mateya na nga vraimen nzambe apambola motu nyonso azolanda nga sikoyo me nalingi to adore na biso nyonso nzambe na nzela ya nzembo oyo ezaka pa na yo Yesu Masiya ata bato bazoseka ata bato bazofinga biso toteli kaka yo Nzambe eliki ya bana Nzambe amen amen ndenge obengamaka Nzambe ya Abraham ndenge nga mpe nazobenga yo Nzambe ya Sivi Masaki Mapata amen oza Nzambe Alléluia. Nazomona bozokota deja Nzambe apambola bino nyonso boye na rendez-vous. Merci d'avoir accepté mon invitation. Vraiment lokumu ezorepa Nzambe. Oyo ezali invitation ya bana Nzambe vraiment Nzambe nanga pambola bino nandimi ke motu nyonso azokota na kati na page oyo akozala desi te akozwa eloko moko ya motuya kouta epa Nzambe à travers monoko na ngai. Nzambe alola amona bino, Nzambe alola amona bino. Nazwi lobiko na Nzambe nde tozwi lobiko. Nayende tozwi lobiko, nayende tozwi kimia, nayende tozwi bomoi ya seko, nayende tozane sengo. Puisque vous êtes déjà là, je pense que na koki déjà ko banda mateya na ngai. Bandeko oyo bakoya ko rejoindre biso bakozala pe le bienvenu na page nanga pona koyoka sango malamu ya Yesu Masiya. Vraiment nazana esengo mingi ya koyeba ke boza nombreux liboso ya ba écran na bino, liboso ya ba je sais pas ba portable na bino pona kolanda ngai na pokwa lelo. Vraiment nasengaki bozala ebele pona koyoka Nzambe na nzela monoko nanga. Vraiment merci na bino bato bo répondre l'invitation nanga. Je pense que la fois passée na lobaki ezaki juste essaye et puis na monaki bandeko mingi ba sepelaki bamsu ba benga na privé ba komela nga pe na privé pona kolobaki mama ezali bien esengeli côté ya kan live. Alors lelo je pense que ezali première diffusion nanga na live nandimi ke Nzambe na nzela molimo santu na ye akosunga biso. Je pense que mutu nyonso akoti na kati na page oyo azali mwana Nzambe pe azosepela koyoka liloba na Nzambe. Alors lelo eloko mutu ezali kaka tokosambela sur la reconnaissance. Lelo thème nanga ezali prière de reconnaissance. Reconnaissance ezali nini? Ngala lingaka beaucoup plus ko pesa ba verset biblique na ngami côté ya poto ko kota na prière te sans que toyoka liloba na Nzambe. Alors lelo naponaki
passage moko motuya na kati na Bible na sepelaka na passage oyo makasi. Vraiment ngai moko tant nazotala makambo ezoleka na bomoi na nga to tant natali makambo elekaki na famille na nga na lobi Nzambe eloko akopesa ezali te eza kaka ko reconnaître que oza souverain oza malamu ndenge oza malamu mpona nga oza pe malamu mpona bana na yo nyonso oyo bazolukela na yo partout dans le monde entier pe oza malamu mpona motu nyonso alingi yo. Vraiment, sans plus tarder, nandimi que Molimo Santo a déjà un rendez-vous. Déjà, Molimo Santo a précédé Kibiso. Alors, nalingi, ndeko nyonso azolandanga azwa Bible na ye. So qui peut oza na Bible te na ko sepela mingi oza na papier na bic pour na ko noter ba passage o na ko pesa pour tant otika la yo moko ozwa quand même temps ya ko vérifier parole. Ndeko mwasi ndeko mobali bozala na petite ya ko vérifier ba parole ya Nzambe tant bazo pesa bino pona ko yeba soki réellement makambo oyo tozo te ya to basali ya Nzambe ba te ya biso e komami penza na kati na Bible. Alors na sepela ki to te ya lisolo ya David tokozwa na 1 Chronique 29. Na 1 Chronique 29 kuna ngasi na tangaki mais na lingi susu to tanga ensemble. Na 1 Chronique 29 au bandi yango na verset 15 awa ezali histoire ya David. Biso soto yebi ke David azalaki roi. David apambolamaki na pouvoir pe na bozwi. David azalaki mutu oyo na bomoi na ye bien que azalaki l'homme selon le cœur de Dieu mais azalaki pe na mwa ba mabunga ebele. Mais na kobunga na ye Nzambe tellement lingaki ye azalaki toujours côté misaye parce que quelque part Bible esi biso cette fois que mon serviteur tombera cette fois que je le relèverai. Alors Nzambe azalaki à chaque fois soki Moïse plutôt David asali mabe azalaki toujours kolimbisa ye mais na suka nango toyebi biso nyonso David azwaki mokano ya kotongela Nzambe temple. Azwaki mokano ya kosalela Nzambe ndaku munene pona bandeko bakindaka kolukelo ya Nzambe na kati ya ndaku wana. Alors Bible si biso soki tozotanga na 1 Chronique 29 donc nako déjà mateya nanga mais nga nazo banda kaka na 15 na 19 mais oya lingi à comprendre l'histoire bien je pense que ekozala bien ozonga au début à chapitre donc à partir du premier verset. Alors tomoni awa David a rassemblé qui ba bozunaye ba bien naye a pesa ki or a pesa ki argent ba matière précieuse nyonso o ezalaki na disposition na ye. Bible si biso ke David a sangisa ki yango pona ko construire temple Nzambe. Balobi a bongisa ki nyonso a sa ki pesa provision de to ba matériaux à construction. Mais na kati ba matériaux wana ezalaki na or, ezalaki na argent, ezalaki na biloko nyonso motuya. O ya kokai kozala nango pona Nzambe na ye. Alors Bible si biso David tango asaki ba provision na ye wana na suka nango ayaki ko bengisa assemblée asalaki abengisa assemblée na ye donc mboka na ye na bato balingaki Nzambe na tango na ye abengisaki bango pona koyebisa bango ke non ngai na sina kangisi biloko pona kosalela Nzambe ndako. Mais nazo senga pe na bino oyo azali prêt ya komema volontairement quelque chose pour la construction na et salama. Et donc esepesa ngami na kati ya passage oyo David alobaki volontairement. Donc asenga ki ke mutu asala selon volonté na ye, a imposa ki bangote, a gangela ki bangote, alobaki mutu na mutu aya na quelque chose pour la construction ya temple Nzambe selon sa volonté. Alors soko tangi histoire wana bi omona ke peuple na ye ba mema ki pe biloko. Ba mema ki biloko mais au monde na kati ya Bible que David a ça qui vraiment ba sacrifice. Donc il avait vraiment consacré donc tous ses efforts pour na ko préparer construction ya ndako Nzambe. Alors tant biloko no c'est comment qui prêt mais tu as histoire au bien o ezaka début ya passage na rapoto to kita na onga na bongisi à travers passage o babi na biso tango David akoma ki prêt et le na peuple na yeba sangisa ki biloko pona kotongela ndako Nzambe ayebisa ki bango mais esengeli to prier to kumisa Nzambe
Bible biso David a salaki prière à reconnaissance. Wana sikoyo tozongi na verset nanga oyo nga na préparaki pour na bino. Donc tout ok na 1 Chronique 29 à partir à 15 à 19 nde sika matéya nange bandi. À partir à verset 15 à 19 tomoni que David azosa la prière à reconnaissance et pas nzambe. Alobi nzambe soki nakangisi biloko oyo ezali nde yo nde mto seke nga nakangisa biloko oyo. Biloko nga na pesi yo euti na makasi na ngai te, euti epai na yo nzambe. Et puis bato nyonso baye na biloko oyo ezali nde yo ndo pesaki bango. Et donc on a séparé un passage oyo comme on a David, roi qu'il était, avec tout ce qu'il avait comme bénédiction, tout ce qu'il avait comme je sais pas mbongo or, mais à reconnaître que nyonso ane utake pa nzambe. Mais biso na moi lelo, moi mukeka ko toza nango. Toza kutu na ba grade te, toza kutu ba ministre te, toza kutu ba konzi te. Mais toza ka lolendo, tolinga me pa kondima ke o toza na ezali nzambe. Nzamba pambolo apesa yo kitoko, nzamba pambolo apesa yo mbongo, nzamba pambolo apesa yo bana, nzamba pambolo apesa yo nyonso yo zanango. Est-ce que zata na minute moko oyo bakaka ke Seigneur, nyonso nga nazali ezali pona yo. O nyonso nga nazanango euti epai na yo. Est-ce que zo kata wana? Mais Bible dit que David azalaki roi. Et puis roi na époque wana. Bozwini ni David azalaki nango. Mais alobaki nzambe merci. Pona o nyonso nga na pesi yo, o nyonso libota na nge pesi yo, o nyonso peuple pesi yo, euti nde pa na yo nzambe, euti pa na biso te, mais euti pa na yo nzambe. Biso toyebi ke quelque part na Bible suit que nzambe nde mtatiaka le vouloir et le faire na kati ya moto. Soki nzambe touché te, moyo sa bolamu ezate. Alors nzambe a touché ki peuple wana pona ko ya ko sangisa biloko na bango na David. Pona kotongela ndako nzambe, kotongela nzambe ndako. Mais David na ba prière na ya reconnaissance, azaki pe égoïste te, a mema ki pe pedaino suna kati na prière, alobi nzambe, oyo nga na pesi yo, euti pa na yo. Oyo pe batu, pepe ba yeko pesa yo, euti pa na yo. Lelo to omona batu mususu, tanso akosala récolte mo basali appel moko de fonds, pona ko sunga to pona ko sala lo moko songolo. Akepa même pas nzambe aza égoïste na ba prière na ye azo sambela ka po na ye moko mais esengi na biso mbala mingi tango zo sala eloko moko malamu tango batu basungi yo batu basa sociaki na yo même na ba prière na yo linga okumba pe batu wana na miso nzambe parce que osali yango yo moko te osali yango na batu kozala égoïste te koyoka pe soni te koloba ke non omoni eloko na ye liyo ya mutu boye mutapesi ngango. David akepa nzambe alobi nzambe merci na oyo pesaki ngai, merci na oyo pesaki pe na peuple na yo. Baye na biloko poto tongela yo. Mais na kati na se ya verset oyo poto koma na tito koma na 19. Eloko so ya mutu ya na sepelaki na kati ya prière reconnaissance à David. Assemblée ki susu po na mwana na ye Salomon. Pourquoi? Parce que nzambe déjà ebisaki na David. Oui, projet oyo zui eza malamu ya kotongela nga église, mais yo te muto kotongela nga église wana. Yo te muto kosilisa ngo, muto kotonga ngo eza mwana na yo Salomon. Oyo nga na poni. Omona ki na kati ya passage wana David azosamba même po na Salomon lobi nzambe mwana nga aza jeune, aza sans expérience, nalingi osunga pe ye, opesa ye pe mayele, opesa ye pe makasi po ayeba ko sala. Pour continuer projet oyo nga na bandaki na yo. Nzambe déjà a préparé qui peut Salomon spirituellement parce que mon ezana bana mususu pe musala o papa bandi moi na pa aussi ça te tant super au bandame a soukisité ou bien bebisi. Mais spirituellement David a bondelaki déjà pour na Salomon. Abi nzambe simba motema pe ya mwana nga Salomon parce que ndaku otolingi kotonga ezali ndaku oyo mutu akovanda te ezali ndaku mutu amokili te mais ezali ndaku na yo nzambe esika gloire na yo ko se manifester. Pe soki totali bien na histoire oyo omona ke Salomon azaki déjà héritier parce que David azaki déjà na mbongo ebele. Tomoni biso toyebi biso so tant Salomon azwaki sikoyo continuité ya ko construire temple de Dieu a salaki yango convenablement pe ndenge je pense que papa na ya lingaki
Pe na suka histoire ya Salomon na ya construction o mona ke tant pe Salomon assisa ki kotonga église ye pa senga ki su nzambe merci a remercier ki ye pour na ndenge musala na esilaki. Pe loka motu na kati histoire na sepela na mingi ezali tant Salomon pe akende ko sambela na kati ya temple wana a remercier ki pe ndenge papa na ya banda ki projet na ndenge ya zwaki na ndenge peuple ya ki ko sunga ye. Et là aussi à motu na sepela na passage oyo na suka yango tango nzamba tunaka bo oyo eza na kati ya passage oyo na oteya te mais kaka so olandi histoire oyo nzambe asengaki su na Salomon asenga ye eloko nini oyo ye alingaki asalela ye parce que asalaki eloko moko ezalaki kitoko nzambe asepelaki nango oyebi soki na ngai ata bino bando mosusu boza wana tango nzambe azotuna yo olingi nasalela yo nini. Je pense que tokosenga bambongo pour mukatonda akate, l'homme n'a jamais été satisfait. Malgré bon, on a aussi un souka kazana bon. Malgré bozui, a aussi un souka bozui. Mais bien les exceptions quelque part, Salomon a déjà béni parce que papa n'a zaki roi article qui bozui. Mais nzambe sous sa tuna qui est, olingina sela onini. Salomon a baki nzambe. Naza déjà na nyonso, papa n'a zaki déjà roi et puis article nga kicha bokonzi, naza déjà banda, naza déjà na ba immeuble, peuple naza na bango déjà, pouvoir naza na opé déjà. Pesanga kaka sagesse n'intelligence. Donc sur la l'histoire il y a Salomon au monde que Salomon azaki sous beaucoup plus béni que papa nae parce que asenga ki loko ezaki mutu na miso nzambe nzambe abaki seki sous bozui koleka oh papa na yatikela kiye mais littéralement nga pesa na kati wana tete ngezali beaucoup plus sur la reconnaissance et loko c'est pesanga koyeba que David bien kazalaki roi a reconnaître nzambe alobi nzambe soki na kangisi biloko oyo bozwi oyo nosu naza nango na oyo pepe nanga baye nango euti epa na yo vraiment ndeko mwasi ndeko mobali toyebaka kokumisaka nzambe na nyonso oyo toza nango tozalaka reconnaissant ata nde tozovanda bandako boye tozala reconnaissant soki ozwi ya kolia ya komela pambola nzambe soki mpo ozwi ata makasi ya kotombola lutu na okotia eloko na monoko opamboli nzambe parce que eza na bato mosusu baza mpe na biloko ya kolia ebele na bacongélateur baza na misuni, baza na basoso, baza na bangombe, mais baza ta na moyen ya kotombola lutu te. To loboko po batie loko na kati ya monoko. Mais yo ta mosoza no kana matembela pamba, ozoli avec force. Ya mwana na nyonso wana sengeli okumisaka nzambe o baranzambe merci. Alors na ngito ke sous na passage mosusu na bongsaki na Ecclésiaste 3 na verset 1. Vraiment na bongisaki déjà ba passage nanga na lingi ke mutu nyonso tant aux landanga aux ala vraiment na page quoi. Na Ecclésiaste 3 na verset 1 tina 8 kuna Bible sibiso il y a un temps pour naître et un temps pour mourir, un temps pour planter, un temps pour arracher, un temps pour tuer et un temps pour soigner. On va continuer. Pour soigner les blessures, un temps pour démolir et un temps pour construire. Il y a aussi un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser, un temps pour jeter de pierres et un temps pour en ramasser, un temps pour embrasser et un temps pour s'abstenir. Vraiment, na libre de moment qu'on est autant na tanka mom ke pour gagner beaucoup plus de temps. Donc, na Ecclésiaste 3 a basé sabiso, il y a un temps pour tout. Tant ya ko les ali, tant pe ya ko seka ezali, tant ya ko tonga ezali, tant pe ya ko bouke ezali, tant ya ko boaka ba pierre ezali, tant pe ya ko ramasser ezali. Il y a un temps pour tout. Ndo mwasi ndo mobami wo landanga, na temps o tozo passer nango, to kumisa nzambe. Parce que nzamba lobi, il y a un temps pour tout. Il y a un temps pour tout. Et ce n'est toyeba ke na ba vie na biso. Eza na ba comment je peux dire, eza na ba circonstances, eza na ba saison et bien na vie na biso oyo biso ba na nzambe to traversaka to il faut to traverser. Alors tant ma maison comme biso na ba vie quelque part il faut ba nzambe merci parce que nzambe lobi il y a un temps pour tout. Donc ata to yebi nzambe
esengi na biso toyeba ke eza na temps ya kolela, eza na temps ya koseka, eza na temps ya kobina, eza na temps ya kobwaka bapierre, eza na temps ya kodanser. Parce que nzambe na biso asa bongisa yango avant ke asala mokili na ye, ayebaki ke na kati ya mokili oyo to na se ya moi oyo toko traverser ba situation, toko traverser ba saison. Peu importe les circonstances oyo ko komerso na ba vie na biso. Peu importe ba circonstances actuelles oyo tozo leka nango. Tozaka bato ko banzambe merci. Oyebi ke kaka ndenge toza confiné awa, kaka ndenge makambo ya virus oyo ebandi, kaka ndenge tosambela na bana awa parce que na sala moi ministère nanga de prière na famille. Alors il y a des moments où tu partages tu peux ça na témoignage, tu sambela ka et tout. Et il y a kinga na mutu pe na utu na yebisa ki bana na bi nzamba za bien. Bien que ça qui passe mais na bi nzamba za bien. Oyebi ke na makambo ezo leka na moya lelo na lobi nzambe oyeba ki nyonso. Maman nanga uti ko bela, maman nanga bela ki au moins to baki maman nanga bela ki pendant 4 ans. À chaque fois na banoza la en États-Unis, mbala mingo mona kaka mapata maman za bien te, il faut ya. Au moins na bongami na kei. Au moins maman za bien te, tozo bonde la kaka, tozo lande la kaka, tozo lande la kaka. Maman nanga soki ko kufa, il fallait kufa peut-être déjà 3 ans passés. Mais ko bonde la nzambe kaka o ko senga kaka nzambe bomba mama, nzambe bikisa ye, nzambe bomba mama, nzamba zaye ko yoka kolea na biso. Muko mususu na zwa vol moko d'urgence sawa. Ndeko na mobali ya benga le biser. Soko ye to kokuta mama te, nga habite na kokuta mama. Na kenda na kati avion na lela kaka na bonde la kaka ba prière en langue na bonde la kaka nzamba sala grâce na kuta mama. Mama pe nzamba sala se rétablissa pa koma na ye bien. Mais muke kaka mama za malade, muke kaka mama za malade. Ozota penza ke ba minga kambazo ba ke non, espoir ezate. Et ba minga bazo kaka bobonga manga habite to bonga maten nzamba yebi. Mais et comme qui na moment moko boye nzamba komi kotalisa ba vision, akomi kotalisa kazozwa mutu na ye, azotalisa na suka tobika nzambe volonté na yo esalama. Alors na makambo ezoleka lelo na bi nzambe. Mama nanga zalaki nani na misu na yo poazwa grâce parce que liwa soki yo pesi yango nzela esala eyaka nango. Mama nanga zalaki ministre te, mama nanga zalaki mutu asala na gouvernement te, mama nanga zalaki na ekaka mwasi kaka lokola mwasi nyonso na kati ya batu. Mais o permetaki akufa na moment oyo permetaki biso bana nyonso tozalaki wana tolela mama tokunda mama avec honneur. Alors nazo tala na ba période tozo passer nango nzambe nanga. Soki mama zalaki ka po ndenge zaika maladi muke boya siko na moment oyo bat baza confiné na bandaku nani yango ingaka tika ndaku na yaki kozwa mama mema na hôpital et puis ngande nazaki mama ya noe sombelanga bienga funa zonga mama za maladi siko soki zaki na ba moment oyo mobali yango yanga ingaka sombelanga bienga kinokuta mama za maladi ndenge nazwa avion wapi pe soki sepesa ki nzambe ke mama nanga akufa na mikolo oyo. Parce que c'est déjà na plan nzambe nzamba sibé kazwa na ye mama. Soki mama nanga kufa na mikolo oyo. Botala bino mo ndenge ba avion ezate, ba vol ezate. Mutu osa na kati ndaku na ye. Tenga tolela mama ndenge nini? Ye mtabota ki ba na ye belé, ye mtaza ba koko na ye belé. Mais nzamba permettait que ça na moment wana pour mama azwa ba dernier hommage na ye. Les autres total ande bande konsu bazo kufa bazo kunda mabana bazate ba papa bazate ba mama baza musika tant nazo kanisa na binzambe merci o sala ki on atana yo po linga ke za la bongo na bina ebi ke liwe ezelo kwa pasi liwe ezelo kwa esengote liwe sala ki biso pasi même atati lelo soki to il m'arrive parfois soki nazo kanisa mama na leli mais tant na kali makambo na binzambe nanga. Bongo soki liwa ya mame komela ki biso na période oyo ainaka kunda mandenge nini ainaka lela mandenge nini yango na bible si biso na ba circonstances nyonso to kumisa nzambe peut-être to mona ki on mabe ke mama kufa ki na période wana mais nzamba sepela ki azwa na période wana po soki nzambe pa bomba ka na période oyo enga osala biso susu pasi koleka ndenge sala ki biso na oyo uti koleka yango na ndeko mwasi ndeko mobali na nyonso
te bakokumisa nzambe na ba circonstance nyonso to kumisaka nzambe to jijaka nzambe te to lobaka te ko nzambe osali boye pona nini likambo eyelinga pona nini boye nzambe ye moko aza nzambe nzambe aza souverain. Alors verset ya suka ezali avant tokota na prière na biso tokotanga na Luc 17 na Luc 17 na verset 11 nakotanga ngo vraiment te mais nayebi ke moto aza na Bible na ye et puis oyo aza na Bible te azwi kaka papier na bic bongo atanga sima. Kuna eza histoire je pense ya badi les prêts bazalaki 10 ntango bamoni Yesu azoleka balobi Jésus Christ mwana nzambe yoka biso mawa balobi kaka yoka biso mawa. So otangi histoire oyo Jésus Christ na olinga to zwango po na beta côté te na Luc nazo luka Luc nazo mona Luc yango te tozwa na Luc 17 na verset 11 tina 19. Dans 11 à 19, Bible Sibiso. Alors qu'il se rendait à Jérusalem, Jésus longeait la frontière entre la Samarie et la Galilée. À l'entrée d'un village. Alors qu'il se rendait à Jérusalem, Jésus longea la frontière entre la Samarie et la Galilée. À l'entrée d'un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre. Ils s'arrêtèrent à distance et se mirent à les supplier à haute voix. Jésus, maître, aie pitié de nous. Jésus les vit et leur dit, allez vous montrer aux prêtres. Bando nangai. Ba lépreux wana besi biso à Jérusalem. Alors là, comme qu'il y a la frontière entre la Samarie et la Galilée, 10 lépreux qui se présentaient devant et balobi. Jésus maître, aie pitié de nous. Puis Jésus s'est dit bango, bokende ko komi la kisana banganga nzambe. Bible si biso na tango babandi ko kenanzela babikaki. Babiki maba na bango maladi ya lèpre zali maba na bango esilaki complètement. Mais balobi na biso moko kaka na kati na bango nda zongaki. Monde à kati na bango azongaki kwa na Jésus merci. Merci na oyo sali pona biso tozaki bato maba ba famille boya ki biso ba famille kima ki biso tozaki ka bato to telengana ka boye mais yo to bela ki yo obiksa biso obiksa ki biso yango to zongi yango na zongi na pesa o merci. Jésus Christ atuna ki ya le bien bongo nie fona mususu ba biksa makite. Alors pona ko zonga na ye ndesko na reconnaissance wana o ayaki ko talisa Jésus Christ a yebisi va, ta foi t'a sauvé. Bozo mona ke na liboso, Yesu ebisaki bango kaka, allez vous montrer aux prêtres. Alors ba keno omsute, mais nanzela ba biksamaki. Mais tango azongaki, Yesu atali reconnaissance na ye, abaki seli alobi, ta foi t'a sauvé. Ndeko mosi ndo mobile. Oyebi ke soki ozana reconnaissance et ko fongolo ba bénédiction. Soki ozo reconnaître bolamu moko muto asaela yo. Moutouana ko hésiter te pour battre au soubola mususu. Et à combien de raisons que ceux qui t'osent reconnaître sous bola mu yanzambe, nzamba pa mola biso. Et c'est que ba que reconnaissance et fungula ba porte à bénédiction. Reconnaissance et ça que batuba pa mola o lisusu. Reconnaissance c'est ça que misana o ekende liboso. Reconnaissance c'est ça que nzambe abakisela o susu ebele na o yemoko apesa kiyo to na o ya toucha ki na batuba pesa yo. Tout ce qu'on a que les prêts oyo abika ki na ye déjà. Mais tant wa zongi sou Yesu abina ye va ta foi t'a sauvé. Na verbe na katia sauver là tout na verbe sauver. Oh sauver wana tout na sali eza na kati. Na yebi ke ba étudiant no soit Bible ba yebi qu'est-ce que les sali. Na katia sali toza na kimia, na katia sali toza na bénédiction, na katia sali toza na
na joie na kati ya sali toza na bozwi sali eza ko englober ba bénédiction no nzambe. Donc otanga liloba on est ko comprendre que non mutu wana abikaki na ye malade esilaki mais peut-être ezali sino ba biloko mosusu ezangaki na vie na ye yango na Jésus abaki na ye va ta foi t'a sauvé. Donc biloko ba bénédiction mosusu ebakisamaki likolo na ye. Pourquoi? Parce que ayaki ko reconnaître Jésus, ayaki ko pesa Jésus Christ merci pour na ndenge a constater que abikaki. Ndeko mwasi ndo mobali tozaka reconnaissant. La reconnaissance ouvre des portes. Reconnaissance et que ça que atana obi ke za ba musu bazara bengra ata mutu akabelaka ye mais ceux qui mu kwana pesiete ye peza za faux ye peza kabarate mais apesa ki yo obosa ke azanga ki yango apesi yo te et c'est ni na okutolo ba merci na ebi ke lelo zana ngote tango kozoko pesa ngaka mutu yango pe tango akokanisa ba en tout cas malgré mkwana ka osenga nga nazara na ngote mais apesa nga quand même merci ndeko mwasi ndo mobali. Alors totali je pense 3 versets oyo to comprendre pourquoi il faut tozaka reconnaissant envers Dieu na ba temps nyonso na ba moment nyonso a vie na biso quel que soit ba circonstance ozolo kutana ngo atani to vana banda kuboye to kumisa nzambe oyebi ke ebele nde to vana banda kuboye to yebi ke combien nzamba épargner biso na ba danger to yebi te na ba période oto vana na bandako tant sous mingi baza batalo yenge ba bimaka pa pa bakina na ba boîte tant sous banso yenge bakuta na accident tant sous yenge bakuta na makambo belebele ko swana ko bunda tant sous yenge ba bungisa biloko na nzela mais du fait ko vandi na kati ndako boy oyebi nzamba épargne na makambo boni alors kumisaka nzambe. Alors na lingi to bonde la sikoyo je pense que nous à comprendre pourquoi il faut à ça la prière à reconnaissance et pas ya nzambe na ye. Alors pour notre côté la prière tous on a Somme 26 na Somme 26 na verset 7 na Somme 26 verset 7 Bible solution puna na Somme 26 verset 7 Bible Sibiso mais na obandango na 6 pour te comprendre bien. Je laverai mes mains en signe d'innocence avant de m'approcher de ton autel, ô Éternel, afin de t'exprimer ma gratitude et rencontrer les œuvres merveilleuses. Awa David azoloba nako sukola maboko nanga en signe d'innocence nako sukola maboko nanga pona za la innocent na misu na yo nako senga bolimbi sepa na yo pourtant nako ya liboso na yo tant nako ya ko exprimer yo gratitude nanga pona ba merveilleuse chose o sali na bomo nanga na za la innocent ndeko mwasi ndo mobali mbala mingi soko liko bonde na nzambe awa na ilo nga na comprendre que David a dit je laverai mes mains en signe d'innocence, c'est-à-dire quoi? Tant au lingo que nous sing nzambe na o merci to ko reconnaître bola mwasali bandana ko senga bolimbi spa masum na a bible so David a lobi je laverai mes mains en signe d'innocence et puis il dit afin de t'exprimer ma gratitude et rencontrer tes œuvres merveilleuses. Ba œuvre merveilleuse nini o nzambe asaida ki David biso to yebi bien David azaki na banguna ebele. David abundisama ki mingi batu baluka kokwesa David batu baluka ki kokwesa bokonzi ya David même moi na ye moko propre angai ko boma ye po azwa kiti na ye mais bible si biso na bitumba nyonso David akutana ki nango eza na bitumba moko te oyo David akoyaki nzambe alongisaki David na bitumba nyonso pe soko tangi histoire ya David yo mona ke nzambe azongisilaki David pouvoir na ye oya perdaki pe azongisaki yango susu makasi koleka même aliboso ya wana David alobi na enfin na exprimer yo ba œuvre merveilleuse oyo sali na bomo nanga ndeko mwasi no mobali na lingi o reconnaître nzambe na ebite nini nzambe asali na vie na yo na ebite nini nzambe asali na libota na yo mais na lingi o tombola mungongo na yo elongo na ngai place yo zali bando basi ndo mbali el na inef semelo moko croyez au miracle
Bo croire pe na présence en Nzambe. Na musika onga na zote ya bino na kati bandaku na bino bondi make nzamba za na bino parce que Bible lobi là où 2 ou 3 personnes sont réunies en mon nom je suis là. Je suis au milieu d'eux. Ndenge toza boye bino bozo mona nga na zo mona bino toza déjà ensemble na kombo Nzambe. Alors ndima ke Nzambe aza na kati ndaku na yo. Na ndo banda ko sambela. Olo Nzambe merci pour na ba œuvre merveilleuse au sein na bomo inangai. Merci pour na bola mo sein na bomo inangai. Merci pour na ba moment nyonso o nga nazo passer en confinement na kati ya famille nangai. Na ebité o épargner nga na ba danger na balabala, o épargner nga na ba rise, o épargner nga na ebité na makambo ebele o peut-être munguna tshilaki nga ba piège na nzela. Mais na ko vanda nga na kati na ndako o Nzambe. Nazo reconnaître bolamu na yo, nazo reconnaître bonzambe na yo, na yebi ke Nzambe, na ko vanda na kati ya ndako na ngande na zaboy. Ozo sala makama minene pe akokamwa na bomo ina ngai. Ndeko mwasi na lingo bonde la, na pesi 2 minutes, tozo peut-être 1 minute au bonde la, avant na kota na verset mususu. En détat tozo konyo ko yoka nzembo, ozo bonde na kati ya ndako esiko zali, ozo reconnaître monene na Nzambe, ozo reconnaître grandeur en Nzambe, ozo reconnaître oh ni Nzamba sel na vie na yo, ozo reconnaître oh ni Nzambe asel na kati ya libota na yo. Amen. Totomboli oe, totomboli yo Nzambe, tomboli oe. Nzambe nga na tomboli yo, na tomboli na kati ya bomoi na ngai, na tomboli na kati ya libota na ngai, pona oya milene ozosalela ngai. Malamu we, Nzambe oza malamu. Alléluia, gloire à toi Jésus. Nalingi tosambela. Tozolanda nzembo o me toza na attitude ya prière. Banda kopesa Nzambe merci. Pona oyo nyonso asali na bomoi na yo. Pe na ba moment nyonso oyo yebi na ko passer na vie na yo. Tombola Nzambe wana. Tomoi na kati na Bible se biso ke il y a un temps pour tout. Et puis na bata wana nyonso sengeli topambola Nzambe. Père éternel nga na pesi yo merci. Père éternel nga na kumisi yo. Nazala molimo santu na o seplaki leo na liboso bana opo na kote ya liloba oyo. Na yebi ke o nyonso ba yoki ngai Seigneur mon Dieu mon roi. Ba yoki ngai te ba yoki yo à travers ngai. Tika te liloba oyo ebota mbuma na ba vie ya bana yo. Pe na moment oyo mutu no sazo tombola mbongo na epona ko sala prière reconnaissance envers yo Nzambe. Tika ke oyo ka epe o pambola e papa. Ndemo pambola ki lepre oyo azonga ki Seigneur mon Dieu mon roi liboso na yo pona ko bana o merci na ndenga bikaki pe na suko lobaki na eva ta foi ta sauver. Mutu no sazo tombola mbongo na minute oyo pona ko reconnaître bolamu oyo sai na vie na ye. Papa tika to pambola sous davantage na komo na Yesu Masia. Amen, amen. Alors, to koti sous na deuxième verset na biso na osuk sa na 3 versets na bon c'est pour la prière. Alors, to ke otanga na 1 Thessaloniciens 5. 1 Thessaloniciens 5. 1 Thessaloniciens 5 na verset 18. Alléluia. Na 1 Thessaloniciens 18 5 18 Bible si biso. Soyez toujours dans la joie. Priez sans cesse. Remerciez Dieu en toutes circonstances. Telle est pour vous la volonté que Dieu a exprimée en Jésus-Christ. Bible si biso. Tozala toujours na katne sengo. To prier sans cesse. Ndeko mwasi ndeko mobali. Attendez tozala na kati ya ndako boy. To prier sans cesse. To prier. Bolo bate ko église bakangi. Boyebi ke soki Nzambe apambola na kote ya susu sur l'église. Église eza ngo ka bâtiment. Elobi te ke mutu sa ke na église akena olukelo ya Nzambe. Bato suka ke na église bake kotala ndeni balati, pasteur alati ndenge nini, nani alati net, nani asimbisaka bien, basuka ke na moka distraction, bakena bango ko ka Nzambe te. Mingi pe na moment ya prière, tant ba pasteur abi peut-être to sambela, bango bazana kaka pona ko tepa misu bayeba, ya zo lobanya zo sani. Église ezango kaka bâtiment. Mais église aso ezali yo na kati ya libota na yo. Alors, esenge na yo ozwaka temps ya ko prier. Bible bi prier sans cesse. Donc même na kati ya ndako na yo, ko bate ko église ekangami, o na église siko sika na sambela kate, même na kati ya ndako na yo, zwa temps ya ko sambela. Ata soko za intercesseur, za intercesseuse, na kati ya ndako na yo ba bi prier sans cesse.
Alors Bible si biso awa tozala na kati na esengo. To remercier Nzambe en toutes circonstances. Yango wana ndeko mwasi ndo mobali toke suko bondela Nzambe. Toke oba Nzambe merci. Na circonstance oyo ya confinement oyo toza nango. Nalingi osala ke naza toujours mwasi esengo, mobali esengo. Bana nga bazala bana esengo. Libota nanga ezala libota esengo. To bondeli Nzambe na kombo na Yesu Masia. Po Bible ni biso tozala na kati na esengo. Babi soyez toujours dans la joie. Loba Nzambe nalingi kozala toujours na kati na esengo. Nyo sezo leka na misu nanga eloko moko elelisa ngai te. Mais nalingi nazala kaka na kati na esengo. To bondeli Nzambe. Tozo kanzembo o tozo bondela. Amen. Alléluia. Seigneur Dieu Tout-Puissant, na pesi yo merci. Na kumisi yo pote yo pesi biso ordre. Ya kozala toujours na kati na esengo. Yango papa na sengi molimo santu na yo. Apesa nga esengo. Asala ke nazala mwasi esengo. Asala ke nazala mwasi ya kolela te. Asala ke nazala mutu akoyima te. Na ba circonstance nyonso Seigneur mon Dieu, esenge nazala mwasi esengo. Bana nga bazala bana esengo. Libota na ezala libota esengo. Na kombo na Yesu Masia. Alléluia. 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 Nzambe aza bien. Ça n'a pas mwasi esengo. Ça n'a pas mwasi esengo. Seigneur mon Dieu, mon roi Bible lobi. La joie de l'Éternel c'est ma force. Seigneur mon Dieu, mon roi nalingi na kati esengo na yo, ngai pe nazala makasi. Penga mona za mwasi esengo. Oh Père de gloire, Père de bonté. Nazana esengo koyeba ke. Yo zo renouveler force na ngai. Bible bina biso, ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Nazana esengo koyeba ke. Ndenge naza ko espérer pa ina yo, naza mwasi makasi. Je suis une femme forte. Yango na pesi yo merci, yango na kumisi yo Père de gloire. Na kombo na Yesu. Alléluia. Nzamba aza bien. Alors toke na dernier verset na biso avant toke de clôturer. Toke na Somme 30. Na Somme 30 na verset 3. Nalingi to tanga lisusu verset moko avant to clôturer. Na Somme 30. Na Somme 30 nalingi ndeko nyonso vraiment soza na Bible na yo o landananga ou bien okotanga après. Na Somme 30 verset 3. Bible si biso boye. L'Éternel mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. L'Éternel, tu m'as retiré de la mort, tu m'as rendu la vie. Alléluia. Bible lobi awa. Éternel mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as retiré de la mort, tu m'as rendu à la vie quand j'allais vers le tombeau. Ndeko mwasi ndeko mobali. Na minute oyo. Eza na bandeko mususu na ebite outi ko passer na moment nini. Peut-être ozaki malade. Na ebeza na bandeko mingi ba outi pe ko bela. Mais Nzamba sali bango grâce ba biki. Eza bandeko mususu na ko bela obelaki, omonaki liwa na misu. Peut-être membre de famille na yo amonaki liwa na misu. Peut-être yo moko omonaki liwa na misu. Peut-être omonaki accident na misu. Mais Nzambe. Peut-être waki Nzambe sunga ngai. Peut-être osaki accident, tant on osaki accident, on lobi eh Seigneur. Puis omoni accident ne leki ou bien ba tout yo mozu choqué. Et c'est le pesa Nzambe merci. Parce que awa David a lobi Éternel mon Dieu, je t'ai appelé à mon aide et tu m'as guéri. Éternel, tu m'as retiré de la mort. Tu m'as rendu à la vie. Outi na liwa. Mais Nzambe wana a retiré yo. Nzamba permettre te yo kufa. Nzamba permettre te membres de la famille na yo a kufa. Nzamba permettre te ozwa problème na santé na yo. Que nous opesa Nzambe wana merci. Que nous banzambe nazo reconnaître munene na yo. Na bondela ki yo pona likambu songolo. Mosalinga grâce. Nazaki malade Nzambe obikisi nga. Maman nanga papa nanga zaki malade mais Nzambe obikisi bango.
na uti koleka na accident nzambe permettre tenga nazwa choc peut-être mutuka mtezwa ki choc mais nzambe permettre que nzoto nezwa choc que de ko reconnaître nzambe nzambe aza bien pona yo to bondeli na kombo na Yesu Masia tozo bondela haleluya Père éternel na pesio merci na kumisio po toza nzambe Seigneur mon Dieu mon roi na bapasi na ngai na mikaratono na ngai na bela ki yo yawe pe oyoka ki ngai Seigneur mon Dieu mon roi bandeko na ngai bazaki malade nzambe na bela ki yo po guérir bango ezana batu mususu Seigneur o bazola na na moment o na yebi ba situation na bango te nzambe yo ba situation na bango misusu ba uti na kufa misusu ba mona ki tombo déjà ezaki ouvert pour na bango mais nzambe ba bela ki yo pe yo yoka ki bango po bikisa ki bango yango toza reconnaissant liboso na yo koyeba ke nzambe soki bandeko na so bazo vivre ezali po na yo soki bazwi guérison ezali po na yo soki épargner ba on a ba danger ezali po na yo papa yango to pesi yo merci yango to kumiso po tozali nzambe papa no omo ko yo komela biso te soki nzambe yo pesi nzela te yango na pesi yo merci po te toza en bonne santé tout va bien Seigneur mon Dieu mon roi na kati bandako na biso tout va bien na ba santé na biso ata soki bandeko musu baza malade tozo tatwa déjà que baza guéri au nom puissant de Jésus-Christ yango to pesi yo merci po na nyoso malam oyo zali ko sala na bomo ya bala na yo papa zwa kembo zwa nguya dans le nom puissant de Jésus-Christ nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Nzambe aza bien. Vraiment, oyo nzambe atiaki na nzela na ngai na pokwa lelo yango na uti ko partager na bino. Vraiment, soki bo sepeli, bo continuer toujours ko tiela nga ba j'aime. Bo kene toujours ko yebisa nga maman va de l'avant. Bo yebisa nga maman du courage. Comme ça quand nazo mona bongo na kozala booster na kozala vraiment na courage wana ya komona ke non bozo sepela ko yokanga. Vraiment na mikolo koyande kaka nzamba komema biso na ko constituer pe groupe moko ya intercession na ko senga na bato oyo bakolinga tozala na bango ba prière to kopesa pe ba air à prière soki na tongo soki na butu soki na pokwa donc tu vas nous faire l'intercession ensemble ceux qui peuvent kozana ba sujet de prière bo banda kopesa to bando bonde la ponango mais nzambe o ayebi biso tozana biso na besoin ya kotanga ba kombo ya bato te tozala kaka sujet na yo to tangi to bonde lipo nango et puis to bana ko bonde la to yebi ke nzambe bible esi biso loboko nzambe za mukuse te pona ko sauver loboko nzambe za mulai même au loin notre Dieu est capable d'opérer des miracles donc ceux qui ont na kondima donc il faut beaucoup croire na miracle nzambe aza nzambe mutu aza na onction nzambe e koma marate nzambe moko ayebi mutu moko na kati na biso mutu moko na kati na biso aza na ministère na ye o nzambe apesa ye ngana zana na lolendo nyonso ya koyeba ke nzambe apesa nga ministère ya intercession nzambe apesa nga ministère ya guérison nzambe apesa nga ministère même ya miracle molimo santo akota ko confirmer ngango nazana kondima nzambe wana vraiment oyo nyonso azokwara na ministère mama Sylvie nzambe apambola ye nzambe apambola libota na yo oyo yokinga vraiment kimia ici na kati mabota na bino vraiment na ko manquer te ko pesa merci na bandeko nyonso oyo bazolanda nga sikoyo alors na ko tirer au sort na yebite soki na tangi yo te seke na monite vraiment nzambe ya Lola nzambe ya mama Sylvie soki to bonde la nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Jacob pourquoi pas nga pena lo bakenzambe ya mama Sylvie alors nazo pesa merci namoni ndeko Eliane Patson de Olivier Raoult qui est pas autour Rolanda nzamba pambola yo namoni Noëlla Ngiama pata ozaka nani yo juste donc namona ka yo partout et pas ya papa wera zali et pas nga vraiment nzamba pambola ona bolingo oyo zaka na opona libota nanga ata obata mi nzamba yebi yo nzamba pambola yo vraiment nzamba futa yo na bolingo nyoso zaka na opona libota ya Ngiama makanda et namoni lisusu Dominique Dom Tokito vieux Dom na Lille nzamba pambola yo vraiment ozaka no pe mondimi vraiment na koya kote ya pe liloba moko awa mikolo ya pona kotalisa ke muto sa yebi nzambe namoni isusu Kapafule Lusanga tonton na nzamba pambola yo namoni isusu Francine Esengo nzambe ya pambola yo merci namoni Rosette Kiams nzamba pambola yo namoni Kirtis Walton Zambio Tawaleki nanga na Fruit du Sud nzambe ya pambola yo nzamba mona yo namoni Mamisho Lufuku
nzambe alola mona yo. Namoni Fabre Love Jane, nzamba pambola yo. Namoni Pompon Timba Nzao, nzamba pambola yo. Namoni Landry Chinsui Claver, nzamba mona yo. Namoni Josué Lembo, nzamba pambola yo. Boza na kondima oh non nazo pambola bondima ke nzamba zo pam parce que nzamba wendre monoko nanga nzamba ebisa kinga na misela nga bi Sylvie oh nyoso yoko pambola akopambwama donc dès nazo pambola bien déjà na se préparer qui en conséquence na prière na ebi ke nzamba lo baki ba onso ba kolandanga ba ozala béni. Alors nazo pesa merci nazo pambola pe Edi Kasai nzamba mona yo. Nazo pambola Chakoneli Fabrice Mola. Nazomona namoni Bibi Diasikila. Namoni Chakoneli na ebite kala mingi te na okate donc nazo sisa kala te ba o na kozwa occasion te prochainement na kotanga bino. Papa Jonathan Bese nzamba pambola yo mobali na ngai ya Yaya nzamba pambola yo. Blandine Nzumba Nginama nzamba pambola bino vraiment nazana esengo koyeba ti bozalaki ebele nzamba pambola bino. Kimia Yesu Masia ezala kati mabota na bino. La paix du Seigneur ezala partage na bino na kombo na Yesu Masia. Amen.